Moni Kofi na na Fally mm. Kobeba na bango eza vrai. Kofi c'est un cancer na ba signe astrologique. Fally c'est un sagittaire ebalanaka te relation wana. Kofi na Ferre mm. baza ba amoureux ya libela. Ba na vie na petit na libela. Ah. Omoni Kofi c'est un cancer, Ferre mm. c'est un poisson. Mm. Baza na compatibilité. Mm. Eza ba signe d'eau. Parce que vie na nga Fally na ba astrologique toza eloko moko te. Ah, Mais ba vibration toza vibration moko. Tu comprends? Yango mona azwa ata courage ana okabela nga lar. Neti Fally, juste kaka 600 dollars akabela yanga jour wana. Ça fait une année passée. Etikali éternellement gravé na bongo na nga. Ah, nasalaka nasali kaka mwa 2 4 vidéo na TikTok na okumisa ye. Nake répétition abi bakotisa nga na kota. So nazi kosala mpe kaka 200 dollars mpo na memelaka mama na biso mpo bapesaka Bercy bakli na nga dansa babos nde namemi mama biso tiche Ferre. Mama ayaka ti wana Ferre atemi na porte asukisi biso na porte bilo eswaka ngai mere nango kokoyamba te na kati ya lopango atemi na porte vie na nga sheta maria mwana boma na nga moto na boma mpe moto me bagola oyo baye lelo mm. na bamiso bamitana na bino nde balingaka kocomprendre te nanko jour vie na nga sheta aloba ata bo ah, omoni eh, dicaprio arécompensa bamusicien na ye to ya kala oyo babunda na ye kala mm. bwakabwaka bango na poto bajuge camine banani jour fere asa ata bongo po kunzaka do tia longo epa fere batikala osumbela ata ata kechi te pa fere oyo ba boîte noire eza ya yo boîte noire c'est moi ah, boîte noire euh, euh, bosiko bilo na silikia na batv bokomprenaka te ah. naza babos hmm. ki na ngai bapeyelango bercy ka eloko soki eswisanga motema oyo ti lelo ti lelo hmm. Bercy azofinga finga finga Ferre sheta sheta tu nani eh, yo babengaka ye sheta aza yo libende azofinga finge mm. me nzoka nde bazoluka nini bazongise bapele kaka no na wenge bazongisi ye mouvement bapesi ye bakri na nga biso bato topola mbula tobetela bakaki na mouvement rien baba biso toa bato moko mpo Ferre siri 7 porte na ye ekangami so anga fongola ata 4 mm. faut récompenser bato awa biso omona bilo mosusu ekangaka baporte yo ozobuleka na danger okosaka motu mo mabe ekangeli yo baporte le karma. Dans les soucis de vous informer, divertir et vous former, Nouvelle Tendance, votre chaîne, met à votre disposition des applications, radio et télévision. Comment installer? C'est simple. 1. Rendez-vous sur Play Store ou App Store. Tapez TVNT pour la télévision et RNTFM pour la radio. Pour répondre à vos préoccupations, contactez les bureaux. Merci pour votre acte de bienveillance. C'est compliqué. En fait, euh, Abraham... Merci beaucoup. Tosali appel na Congo mobimba. Tozosala action moko tozosenga soutien financier et matériel. Tosoutenir action oyo ndeko na biso atie na programme mpo na Goma. Mpo nga mpe na kozala wana tokoya na Goma na Alain Dele mpo na koya na fondation na ye mpo tosoutenir nga mpe na kozala na koti na lisolo yango tokozala wana mpo na kosoutenir bana Goma. Tokoya bato oyo bazotraverse bamoment difficile, bakimi baguerre, baperdre bafamille, baza na kati ya bapasi, toye mpo na bino. Nzambe vraiment apambola bino nyonso bolandi mbela oyo botinda ba moyen po tokende ko aider bato na Goma. En tout cas je serai à Goma. Que Dieu vous bénisse. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre magazine Parlons Paix, Parlons Bien, votre magazine d'excellence. Alors, très chers téléspectateurs, je sais que vous vous portez très bien et aux gens qui ne vont pas bien, je vous dis de bonnes guérisons. Alors, euh, très chers téléspectateurs, vous êtes sans doute sur notre chaîne Nouvelle Tendance. Vous nous suivez de partout. Nous vous souhaitons bien de bonnes choses. Et nous souhaitons joyeux anniversaire à Chloé et Diana, ma fille. Euh, joyeux anniversaire à toi. Je sais que tu me suis depuis très très loin. Je souhaite aussi depuis euh, le royaume, je souhaite un joyeux anniversaire à Monsieur Didier Rock. Voilà, très chers téléspectateurs, l'actualité musicale est dominée par, vous savez, un accident euh, qui a connu un des icônes de la musique, de Ndombolo, de Ngwasuma, Monsieur Seguin Mignon Maniata. Nous allons en parler et nous souhaitons bien de bonnes choses là où il se trouve. Il se retrouve. Très chers téléspectateurs, aujourd'hui nous allons recevoir pour vous un artiste talentueux. Il a joué dans plusieurs orchestres phares de notre musique. Vous êtes nombreux à nous suivre. Je vous présente d'abord cette image et puis nous allons revenir tout juste après pour en parler. Je poste ma femme sur les réseaux sociaux. Tu cherches son numéro, tu la dragues. Tu couches avec ma femme. Je te cherche, je te frappe. On t'amène à l'hôpital. À 1 h, j'entre par la fenêtre de l'hôpital. Je retire les câbles de la respiration. Tu meurs. On part t'enterrer. Je pars au cimetière, je te déenterre. Je pars, je te jette dans l'eau. Les poissons te mangent. Et puis je prends ces poissons, je pars avec à la maison. Je prépare les poissons. Je mange les poissons. Après, je chie, je prends les caca. Je pars dans les champs où on plante les ankoros. Je mets les caca. Quand les ankoros poussent, je prends, je mets sur moi, je couche avec ta femme. Voilà. Merci Corneille, merci Jordan Panzou, merci à toute l'équipe qui réalise cette émission Parlons Peu, Parlons Bien. Je sais que cette émission va faire plaisir, énormément plaisir à Ndris Katende Doc Pezo depuis Boston, à mon frère, la ville est calme, Maître Aristote Tupadi, il nous suit depuis Kinshasa, J.R. Ilunga, Rivan Tuzola, bien de bonnes choses à Mélanie Kikola, Chance Makutungango et à mon Pix. Mesdames et messieurs, vous avez regardé, j'espère que vous avez bien regardé cette vidéo, ça vous a fait rire et vous avez plu, en fait, vous avez beaucoup posté ces vidéos pendant un moment. Cet artiste est avec nous, nous avons le réel plaisir de vous le présenter, il s'appelle Kirikou. Mingi mingi ayaka na ndenge ya Kirikou yango yeyo, à qui je dis bonjour et bon début de semaine Kirikou. Ah, merci pareillement mon frère. Vidéo nyolo, ouais, vidéo total là. Je poste ma femme sur les réseaux sociaux. Ouais, bien vidéo nga mo na sala ona watinda onde likangu na mo na benga na Abidjan, parce na Côte d'Ivoire. Na bisa likangu na mo so era zongi kini. Na na sele vidéo siko na tindele yango. So ya na tinda bando seka na so ndongo zongana. Soki mutu na buna nde na ochoka na ba statut boye. Soki mutu ameki koluka na na ose ba blague. Ana mona intéressé nga pe na juste vidéo na se vidéo na. Ah, nesika ba blague na bato ba se pe na vidéo. To ba Kirikou aza artiste complet. Non seulement tu chantes bien, na même animation, même rumba, mais osali pe sous bateau, pe ça va bonne humeur. Te wana comédie, te wana eza mamba solo. Te ndo tobi comédie, te tobi aza artiste complet. Comme je venais de le présenter, aza abeti na ba orchestre phare, c'est que sûr, il y a musique na biso ya Congo, très chers téléspectateurs. Kirikou, ndeko Sege Mignon Maniata a tout ça l'accident. Ils avaient masolo, masolo, comment ils genre rumeur, mais tu veux comprendre qu'ils ont réalité. Azaï n'a moins de placement pour la soin de santé et Dieu merci, il est toujours avec nous. Mais au moins, étant artiste, nous avons bien tout ça l'accident. Et là, on est pour l'encourager, lui et sa famille musicale, la famille biologique. Bon, j'ai appris tas de choses sur internet, malgré na moni on te boye, en tout cas, wana vie na ngai. C'est que Mignon Maniata na kenda chez na barumbo wana, na kenda chez te voir na biso, ou asirimo na ndoluka na kota BCB cha benga pe te voir na parler banini. Tinga moka bigani na koka na ngate na kata na na tika na vie na nga. En tout cas, ceux ya solo azalaka makasi, mabega ka bomoi ekende wana nde biso totika na bama loka bomoi ezali. Tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir. Tant sous na mwa ndambo etikali wana, et ça sous mamba danger. Tant c'est ça mamba danger. Au grand mo pa ba semo ba ba semo bakanga na prison na. Ba ndota gouvernement nde benga comme ça riche. Venu me même comme ça bato ba tala chaque jour na biso. Chaque jour mon pa ko moi 50 000 $ na poche. Ah. Parce qu'il est mais bokangi na prison bakanga soki prison ya 4 jours bois. Na 4 jours na kota 300 000 $ na kati ya prison. Ah, Donc voilà, ils ont un exemple bana pour dire que non, peut-être eza tokobenga eza karma. Tu vois, parce que nyonso karma. komi la biso, ouais, nyonso komi la biso ezaka ba karma. Donc karma, karma ezaka positif, ezaka négatif te. Karma positif pesa. Ah bon? Tu comprends déjà, eza des choses établies, destin. Le destin et karma eza ba synonyme. Donc etangama esalama bongo, etangamaka ekoya bongo. Donc tokoboya volonté ya Nzambe te. Très bien. Tu comprends? Donc volonté Nzambe wana, est-ce que peut-être eza na ba bénéfice mo na nsima nango ta mosu nga na toyebi te. Voilà. Tu comprends? Donc azala fort, azala kaka no tant qu'aza na espoir, ta mosu likolo ndambo wana moko etikali wana ekobende ye makambo. Ta mosu likolo wana plutôt bakatisani ekobende ye makambo mosusu acomprendre. Kani napesi exemple ya mopo bakanga ye na prison, bino bakasi bokange nzwani bokengindisa ye kuna. Bato ebele baolanda, peut-être baoloba: ah, non, c'est mutu peut-être oyo alanda kaka video to totya namiloba: ah, Kirikou te, daoloba abeta na baorchestre phare. Orchestre nini oyo Kirikou abeta nango? Oyebisa batéléspectateur. Kirikou so abeta na baorchestre phare? Te, ndenge nga na oprésente, obeta na baorchestre phare ya musique ya Congo. Mais normalement, peut-être bayebi. Officiellement, na orchestre oyo bareconnaîtanga officiellement, eza kaka Quartier Latin nde reconnaîtanga officiellement. Na voyage na mokofi, na matani ya baavion, natambola na Kofi na kati ya car, comprend? Nayemba podium moko na Kofi, nabinisa Kofi Olomide, comprend? Donc orchestre reconnaîtranga officiellement. Donc voilà, baorchestre to etikali kobanda na Maison Mère, Ferre, Abindombe, ebele, bagibson bavie na biso, bamanda chante, Kabose. Naleki na orchestre ebele, baorchestre ebele, na baile Montana, bacanten Musica, baorchestre ka ebele aki na bao tosala na babandal awa, na bao tosalaka na balingwala. Donc orchestre to wana nazwaka bango. Donc oyo nabi kobandaka, donc Wera ti na nyonso wana, namona yango mpo seigneur, parce que j'étais pas reconnu officiellement. Eza motu moko yaka kaka. Mais pas faire obwaka bacri, bato babina. Te, mais ok, ezalaka nango mpe toyeba memi yo na studio, obwaki, mais oza pena reconnu officiellement. Toyebi musicien reconnu officiellement, c'est lui qu'on paye le chaque fin du mois et on voyage avec lui. Nabi teke naboyi Ferre, naboyi ye te. Bagola da makambo tu nalobaka déjà. Te, bazalaka da misu bayebi ke nalobaka makambo eza vrai, bazalaka déjà boye, tu comprends? Donc voilà, pour ça bando beta tola nga misa Ferre bo bo moi misu bafinga yo za misa Ferre, ba voyage non, misu bafinga bongo. La vrai dit, orchestre nazala reconnu officiellement eza ya Kofi. Orchestre na etikali wana eza lokwa na balokwa baformation, nazwaka baformation ya nde nini misi akozala nde ni un jour misi akobwaka na Quartier Latin kobanda mpo ya ngiama na binisa ya ngiama. Mais tala kuselo oyo natala émission mosanka waloba selo aza journalier. Taka selo ebosiko nga nzeta mai azwa na moto eta siko degré. Voilà. Tu comprends? Le voilà. Kirikou, orchestre ozali, bah, en fait oyo ozalaki normalement musicien, olobi bafutaka yo, tout ça, ezalaka na Quartier Latin. Bah oui. Eloko oni esali olongwa Quartier Latin? Question ezali eza te, mais ve na biso mopo bilo ya bachinois, biso tu toyebi yango, bilo ya bachinois elumbela te. Biso tu toyebi depuis kaka kabwana kaka na académie, esprit echangeaka. Aya yokabwa su na Fally, esprit echange. Yo kango mpo afula su bato, nga azalaka na chance, nabotama nango na na aura na nga. Donc nga na mopao tosalaka kamar kamar. Nga naye na bacri, mopao aye na aura, abambi ngango, parce que dasa baza mpe so nabwaka na ndenge nanga moko nayebi nakotya mpo na vi na te, nandimi te. Ta mosu eza succès nde esalaka mpo nga naye na bango nanga eza œuvre mopo ya tielingaka aura atake mopao. Donc topesanaka kama kama mpo baselala mpe bato bandoloba mopao ayokana su te, yoke kuna banini na bumbu tilo. Bato balobaka moto azongisa Kofi na succès nesaka bo tika oloba bongo. Bato ebele, surtout bana Bandal, tobela atisa moto azongisa Kofi na makambo. Bana Bandal. Nzambe nanga, Kofi ngai deyo naka ezongisa nga Kirikou, naka ezongisa Kofi mopao légende. Bana Bandal balobaka bongo mpona ndeko na bango Fally Ipupa to? Nayebi te, peut-être mpona bongo. Donc pour dire que non, basirana nayaka na eloko moko boye oyo depuis wana ti lelo. Ta mosusu avant wana animateur abwakaka danger oyo ebinisa avant wana, tosukaka na tosukaka na brigade na apocalypse. Ezalaka nango mpe ya yo te. Yango ezalaka te. Yo oyaki. Wana bwaka wana. Te, yo moto obwakaki, mais tobina danse ya boso ya yo te. Na mopao mutapianga. Te, mopao te, nde ezalaki na Jet Set. Jet Set Ferre akreaki. Na répétition ndenge baocrée. Bercy soki akreaki ye moko, Bercy bango moko bato te, bango moko bato ya Jet Set, bango moko baloba yango na bamark house banani ke non, bakirani ezalaki ya Kirikou. Bakirani eza petsa na Kirikou. Te, Bercy mutu nanga tosola neti na tosololaka ne kuna bodo, tosololaka ne trop, mais ayebi. Te, napesa ye te. Ayiba, voilà. Bapesa ye kopesa badiminuer peut-être. Nayebi te ezali mpona diminuer. Nga sikoyo nazala da na babulu wana ke bando diminuer nga, mais naomonake non, ezali na kaka période na nga te. Bakangaka chance te, bakangaka lumière te. Soki ebepela, epela. Soki ebepela te, epela te. Esengaki epela na Quartier Latin. Donc ya na biso, baorchestre ezalaka lokola baformation moko boye, baformaka na esprit koma ndeni moto azalaka motema mabe, koma ndeni moto akembaka na musique. Baformaka, formaka ngai koma ndeni mpe moto ayembaka na public mpona baorchestre. Nasali mwa bamakambo wana, baorchestre surtout na tengelo ya babarumbu, bawenge, bamanda chante, bakabose, kabose. Nabeta mpe na shema keka disque nde nabwaka te, me nabwaka, nabeta na barépétition na ndobwaka. Donc voilà. Intégration na yo na Quartier Latin eleki ndeni? Est ce ezalaki par mutu moko boye asololaki na Quadra Kora et puis yo bokutani, to kaka na ndenge kaka olobi que tu es courageux? Quartier Latin, Quartier Latin, nabandi koaffronter Quartier Latin depuis 2006. Nabanda 2006, 2007, nabanda koaffronter Quartier Latin. Na jour ya liboso, ouais, 2007, jour ya liboso na affrontaka eza ba 2007, 2008 boye. Nakenda voir mpa na Mont Fleury, banini wana, baminere, banani aza nanu, nani nani, Gesak aza nanu. Nakenda na ye nde kaka ndobwaka na balabala libanda, na bando ganga na bwaka. Maître abenga bi: "Yaka no, yaka no." Wana Mont Fleury? Na Mont Fleury. Na tema bawa bashege na bango, na tema na nakwa kuna na Patrick Balox. Biso fo bwaka po ezalingaka bongo. Lopongo kangama na prison, eza no inachevé. Mpongo namona babongisa, ekoma kitoko kala a 2008. Nando bwaka mwa, maître abimisa bi na tema siko na balabala na mwa distance. Maître abima, moto atianga bo maître likonzi nayabi po ezala bingo, po ezala bingo kota, po ye azalaka bongo kota obetana bwaka bobonono. Ndo bwaka na bi siko bino nyonso bobwaka lokola Bill Clinton okete bakimo. Ayedanga mpe na eloko wana, eyedanga nde esala akenda komoke même dans sa babosi. Moto ayedanga na créer bakia bongo ezala Kofi. Koyembaka kaka te, luka osalaka baanimation moko, ayaka benda ompona osala bacri. Nga sikoyo nayela bada obwakele bakia lelelelelele, tiri tiri, tobeti mai, toluki, oyemba, tu chantes. Eza animation, oyemba biloko babibi. Moto nasalaka na baanimation lokola ya bave na biso ekokota mpo na helo apesanga conseil wana. Nde à partir ya wana nasonga créer ndeti dansa babos ya koyemba te. Naoloba, nayembi no moke: "Alele dolare iliana, ale tika koloba mbongo wana, omoloba alia bambongo nayeba ndeko, ale dansa." Mpo nayembi nalukaka, là je chante ale mabe ekoti wana, komoloba wana ata obeti note nini, koloba déjà esimba parce que je suis en train de parler. Na koyemba kipaka note. Moto ayedanga na eloko wana, na se rappele, ezalaka Mopao. Wana 2008, apa biyaka chez Bibi, torepetaka wana ya kosala te. Après eza ba na bino alobaka deux fois te. Ata ndenge liloba suka loba na ngai na bani nde nabima, veka bongo azalaka na azotala nde naobwaka bani nde nabima. Apres wana nakenda mpe chez Bibi. Jour wana azala na dringi na bando esanza no libanda na nano nayebiso na mete komela te, sentiment na esa test natia esprit yango nalikisa dose biso na sanza libanda chez Bibi. Nakota pete nataka esprit oyo naa nango na eselo te. Nabaluka, nakenda nande mpe leka, nazongela baorchestre na nabetaka ya babarungu, bakabose, banani bani wakabose, arépété na Hôtel Ndolo na Kabambaro wana, Hôtel Ndolo, Flambeau Kabamba, Hôtel Ndolo. Ba nazongela na mouvement nanga bani ti bapériode oyo ba 2009, 2010, naomokangama na Christian Schengen. Wash Christian Schengen auti Poto, akoti Quartier Latin. Christian Schengen, Christian Schengen, Afri Radio. Afri Radio. Avant na Limete, ando luka siko bebe mona kato wana, avant na kato petit sœur na biso moko baomosala baémission Lydia, et puis taomosala bathéâtre boye, bathéâtre soki ya bacour commune boye. Bon, na panzi na eza makambo ya kala, baza mwasi mobali makangu kala ndo aluki siko bani nde batambola mpe na J3 kikwende nde anga na animateur mpe afo nazonga nakota mouvement po président alukaka Mopao. Bajour moko boye siko abenga Lidi yango, abiyesa Kiriko animateur wana oyo azalaka pa na J3, afuye nga na pale. Nakende afuye na pale, tobandi otravaille ne mbala moko. Abandi obeta guitare mo mbala moko, nando obimisa bacri nokome utamboka nokome ya na mpo nakeyami na générique mutuka kamenyo apwaki eseben na ye aliembweye. Ameli supu te bandeko aliembwe. Voilà 2009 2010. Ale bukana mabukelele krr bukana mabukelele mobala drogue na biso ti. Nyata biloko ele la prakata prakata pra aliembwe. Bum kete babengi di video animateur. Ande ni wana mwa mbali mwa za ah. Aba pla oyo atiela ata ba réponse. Wa mo pas répéter na bodino. Bani. Yana ndobaka mpe bakana ale ameli ale bukana mabukelele krr mobala drum it rele papa fololo kobukana te niata biloko elela prakata prakata pra aliembo ambo ba na atianga ba réponse ya tovida mpe abibimisa basenga mpe na nono ale banene mpo atiki no na 2010 ba fin 2010 ba 2009 ba nono ale fort bani le ba nani abimisi. Oh là là. Abimisi Aruna. Aruna. On a eu osala. Donc bam nani eleka nango peti. Na jour Mosco DVD eleka nango pe jour to travail pe to noale noale na biso na pe eleki na pe Schengen pa tini ba plateau dame banini. Eleka nango bani. Wa Malène Kasanga po avanda pe na na appartement. Siko jour à répétition. Mopao ayaka soki mopao abi alata pembe pembe si je me trompe na bodino ata bon malaka complet pembe. Abi bon ba animateur ba bando bongisa bakina wana vibration pe aye test wa affaire wana pas na mouvement. Ba uta poto mo je crois. Ba animateur oyo baye na ba générique na bango. Oh na ba animateur na momba moko DVD ya mati. Donc yena kisa shengana ba betanga shita sima. Non a DVD mama mati bani. Oh hanu ba mo apla na. No go me utamboga no go me ya na mpondo. No go. Abala na générique na banda yango na na ba na bakri na ngai. Na eza bakri bele me na sisivana kana deke ya na bani. Côte oh ofunda pa non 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 mitia na place na yo. Non parce que on ofunda pa nani non non vraiment Schengen ndoki jour nasa na mona Schengen jour wana si moko déjà comment déjà na Bruxelles il travaille dans Afrique pona uto na uto zape na émission mo Afrique radio na mena mona ga ta po abenganga après yo ah bando ambre bat na bitenga linga te bat baza mu ngai na place za bat bazala ngambani bani nayebi na yinaka jour wana namonaka ye ndoki na bi eshenga na osanga boye ndenge namona makambo na aloba sala bi nakoseli ye nzambe alimbisa ye parce que wana nkale nanga tozalaka na ye mwa trop bani nde salama mpe eleka nango mpe déception ntina lemba na ngai nakata nanga natya su makolo te. Après na nazoki nanga pa babindomi nango mobwakabwaka mpe bakinga bakotele kotele kotele kota kotisa mama la serenge su na difwele wana bwaka pa babindomi baba wana ba 2011 ba virus tu na fese kiano ezalaka mama yoki nzoto moto esengi bacuba tunga bayaya mama nzoto moto moto esengi bacube ah mama lobaki tunga eh alekotisa mama la serenge su na difuele siko ana na bwaka tunga tunga mone na bayaki wana wana mimi onde afa pa feri mais na ndobo ngabo da pa babindomi mama lobaki tunga tunga moko mama lobaki kotisa mama la serenge su so tuni bersi difuele relaxing bazonga babamba me bayebi difuele te biso difuele na bomwana na ipene ya difuela fututu fututu fuela na fututu oyebi yango bato oyebi bomwana biso mipepe ba gaz difuelele senga na place gaz ebimaka bana ipene bamasa ya génération na bayebi baterme na oloba difuelele ya lidusu place gaz ebimaka difuelele mais nako expliquer fere nsima difuelele yango ngambwa fela fela fuela fututu na difuelele comprendre même même que bwaka ale le dollar et ba biloko tondima na bomwana na ipene les dollars il y en a les francs tu comprends le truc banini nde na ndo na na ndo na ba 2012 mo boye na me na me test c'est pas fait wana na pa ba bindombe na beta na ba plan na nga mo boye ndo lega lega pe na CBS après na ça test j'ai fait. Nde na ndo bwaka bwaka bacri na ngai, nabwaka bwaka bacri na ngai, nayaka na bacri chaque jour. Nde Ferre aponaka bacri ti toke na studio, nayaka na cri chaque rep, nayaka kaka na bacri. Nabimisa bacri ebele na studio. Bamonanga nde jour bamonanga extraterrestre na boîte noire. Nabimisaka cri so tovandi boso. Mo azalaki wana, azalaki na saki soki ya mbuma madeso ya bacri. Bercy. Bercy wana ake na maison. Bercy, Bercy ye moko aye. Bercy, Bercy toando obangana na Bercy, nga na ndo obanga ye na bamakambo nana sa eloko moko bomona wena bosati animateur na so na bandi kobimisa bacri, bango tu bando obanganga mpo ngai ndo ozanga te. So ndeti jour moko boye, nani, Vasco Mabiala atya mbongo, abi 50 dollar yango guitare moko boye, aja bando ebeta guitare yango bo tolukaki. Ngai azala libanda, bazalaki nani wa nzela akoti déjà, Kunzardo, Bercy, Mwana Congo, Sabena, nani, Srabalo na Nzele. Nzele mpe azala na kati ya RTNC rit. Nga so naka retard, nakoti boye, bandioni baoluka guitare nini ki Ferre abi ah, solo so bobambi yango mpena cri kiango mpe bamba memona ke na bamba mpe kiango me kiango eza cri phare te. Nayoki yango, nabendi ya naluki elo naoluka yango mélodie ba babeta yango. Ferre ando otaka na biso asuka. Ferre ayebadi wana odécevoir ye te parce que atie nani, Gunzada bwaki cri, rien. Ferre abi yango te, Nzala bwaki cri, rien. Onga sikoyo naoyoka bango nga bando ozaka moto asuka ti balubeti babwaka na cri mbamoi na motu na senti mamo cri yango mpoka cri yaka na danse. Très bien. Mama to atielingaka guitare ye nani nayeboka yaya nanga nakoma kudila yo agogo. Ah, kitoko na yo bote lokola mwana popi yagola, nakomi kobanga loketo na yo kando ecana. Ferre atikali façon nakoti na guitare aninga na ye iyaye guitare sika ndo obeta mamo na ye yaya nanga nakoma kudila yo agogo. Ah, kitoko na yo bote lokola mwana popi oya mokolo yaya, nakomi kobanga loketo na yo. Ah, loketo na yo ezakobetanga batuki. Ah, loketo papa niegesa. Ah, loketo agola niegese ezobinisa. Bazo mabe abapiaka kama yango te, aretire mboka te. Kaka nde obeti maboko, bato tu na baanimateur babetelaka maboko po guitare aja na bato bacomprendre yango te. Navandisa plan mais bongo siko tellement siko eloko ya koboma su cri wana, cri wana ekoma siko cri phare. Eloko ya koboma cri, toke travaille su na studio ya troisième rue, tobwaka wana sheta ya bwaka kaka ah, coureur de jupon ye cri nezi ya phare yango wana. Nani ya question nabimisaki, nayebi te président na bango mo boye. Ah, eza mwa idée mwa makazi, yaka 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 ye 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 abemaka mbango grâce andobeta siko guitare nango na bandi eyi kebiki beni pasi ya pambe pambe pasi ya Ferre ando bina mango na studio wala na aza malela te mutu na ngai pema te, mutu na ngai ando créer fort mobali kitoko. Siko mpasi apa mwana azongo bamasa mo na banda tovai na bango na vie na biso mo ve nalinga terme na fort atekaka cabine soki ochange bambongo petit botani bokeluka mbongo petit mpasi apamba alelaka siko terme wana. Bani omoni chez mama Agnès na bloc chez mama Agnès ndoko mbando kombo ndo wango kiminga to ndo vasko na bamasa trop place ana bani nde terme wana etiko etikalaka mpasi apamba nde na créer lango cri mobali kitoko pambe akomaka fioto fioto na mosalaki manzu mwasi kitoko akomaka vie musapi mwana okudo lele kwa mwana okozanga lole epasa pambako kiriku mayele pambe atonda bujoba pambe yepasa pambe. Ferre abi nono cri yango, cri yango nde place nyekese ekufaka. Nde tomobwaka ntina barépétition na wite ebimi te, tokomobwaka kiana nde nakobimisa sikoyo difo mpo difolela nayaka nango jour ya test nayaka na cri ya nayaka na cri mo ntango nazalaki na mpiaka, nasengaki bino boboyi kopia. Nasimbi mwa mbongo bokomwa esposelenga baproblème ebele kutu bomemelinga jenda te lisolo te en plus et moi vraiment kokumisa ta rien yakola apesanga mpe mbongo sia soki boye nakofashe ye nakotomboka kinaka nango nini yango wana mebeta na diske na danse repa suka danse oyo ebimi sika wana nana wabina yango dj maula danse ebimi sika siko baalukela yango cri na répète mamona babete oyo bato baza bato basera na beye makambo bazolukela yango cri banda kobwaka baki banda kobwaka baki nese babenga bi te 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 wana nga nga na rêve na bango bazo utiliser nga yo petit na biso kata suki bwana opie yo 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 ezanga baki te effectivement mpe nazali na kimia yo besi na bwaki boro ah bakolo na bozo bapea micro toke ale kote oyo na kote oyo kote oyo na kote ah kotisa mama la serenge su na difuelele ale cuba ye ba virus su na ezokende na danse na facebook ale wana kina uta na uda pa babindombe yaka bebe tocha so na boya kobwaka tonga wana tocha tenga na na google wana wana yaka ngana tocha. Ah, ok. Eza babiloko nga nabwaka biloko mo arsenic mais nazosala ndeti naomela yaka totya so na yaka bebe totya tie nga na yo na whatsapp ale kotisa. Botya nini? Totya te, bokotyaka nini, kosala kosala bolingo ti. Ah, ok. Comprendre sikoyo nabeti yango yaka bebe totya toloba biloko boye na TV oyebike eleka na TV. Ezoloba na TV, mais eza cri na yo, eza idée na yo. Donc voilà, comprendre nde jour nabimisaki nde nde baclôture mbaka mwa boîte noire. Après Vasco Mabiala yo ya na cri. Zaza bo tokotana na kieku mindere tokoba boîte noire eza ya yo. Boîte noire, c'est moi. Ah, faut boîte noire bosiko bilo na silikia na batv bocomprendre te. Non, mais ve nanga sheta motema mabe eza na musique. Maka mwana boma nanga moto na boma mpe moto me bagola oyo baye lelo na bamiso bamitana be nde balingaka kocomprendre te nanko juve nanga sheta aloba ata bo omoni DiCaprio arécompensa bamusicien na ye tu ya kala oyo babunda na ekala bwaka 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 na poto bajuge camine banani juve asa ata bongo po kunzaka do tia elongo epa Ferre batikala osumbela ata ata kechi te epa Ferre. Tumi konzardo. Omona bilo mosusu ekangaka baporte yo ozobuleka na danger okosaka motu mo mabe ekangeli oyo baporte, le karma. Voilà, le karma, on ça, revient, c'est on le revient au karma karma. négatif. Ça existe mpona âme humain. Ah. Ndenge moza bamakila mosusu bakolia te nde eza mpe na bamakila mosusu bakosango mabe Bon, te. soki ata sheta te ata Somo somo masolo tokoti oyo bagola baotala boye bakocomprendre te. Voilà, soki ata Bakoboya. te même bariti nzele babersi mwana parce que Rita Nzala azwa kaka na mouvement na Bercy bapele kaka na cri na nga. Kasi Dansa bango babos bazwi yango. dansa babos cri na ngai bapele yango Bercy ka eloko soki eswisanga motema oyo ti lelo ti lelo comprendre dansa babos cri na nga Bercy azofinga finga finga Ferre sheta sheta tu nani yo babengaka ye sheta aza yo libende azofinga finge me nzoka nde bazoluka nini bazongisi bapele kaka no na wenge bazongisi ye mouvement bapesi ye bacri na nga biso bato topola mbula tobetela bakaki na mouvement rien bapesi ye bacri na nga nde place motema evimbanga ekoma libanga meilleur ta générique boîte noire, je pense na ezalaki ba 2012, hein, boîte noire, hein. 2012. Ouais, meilleur générique na à l'époque bacri na yo. Batikelaka cri moko na suka cri moko boye nakobimisa ngo na studio babeti siko coupé décalé babi bo awa toyoka wana ndiai na ndiai coupé décalé Bercy abwaki batumba nyama baya Ferre epai mbe imaprimaka batikeli nga siko parta suka bachange guitare naye te banga bameka nga batala soki otiaki bo tomeko na a nanu mpo omoneli biso na baseben naolia naolia gratana naolia ale mama babisa talita bisi yango oyo azut na biso naoboka Ferre obina kati ya Ferre obika ndasika. Aleli. Donc moni boîte noire, c'est moi. Ouais, bato nyonso. Omoni Ferre so agardaka animateur lokola nga akiyaka azwi animateur lokola nga aoflatte ye ozwi lata mwa kishinga mwa avanda ozoflatte so aflattaka animateur lokola nga mwa carburant chaque animateur semaine. Moko te pa Ferre Gola oyo aye omoni mpo ozala na lokola ngai, il faut ozala na niveau d'étude. Très bien. Faut ozala na mwa badiscipline. Il faut ozala na mwa kiyuma na ngai. Papa Ferre, nazalaka vrai yuma moko boye, kiyuma na soki andi osala force na nga. Voilà. Comprendre? Soki animateur, oza na niveau d'étude, onwalaka te, oza na badiscipline, otiaka no badringi yamo ebujako motumu, ozalaka na badiscipline, oza mpe na bacréation. Très bien. Donc voilà, tovandeli mpe Ferre molai na bémission tout toyaka, pourtant nabeti nde ta molai na Quartier Latin. Ah, mais pas Ferre nde pene opesi makambo ebele. Voilà, sikoyo napesi makambo ebele. Sikoyo nde tovandeli boye, totumbola bagaulois, mpo bagaulois ntango otuna ngai, soki naloba bavérité, epesaka bagaulois kanda. Yo nalingana nanga so toleki boye, ave nanga Ferre bambote na ye. Toleki bagaulois oyo ndeti balandaka Nouvelle Tendance, bayebi ke makambo ozoloba eza ya solo. Baza bato. Ndeti wana makambo baza mayele. Oretenir na makambo na retenir ke otravaille trop, mais bafuti yo na monnaie. Voilà, mais babiso toa bato moko mpo Ferre siri 7 porte na ye ekangami, so anga fungola ata 4, faut récompense bato awa ya biso, tofungola mitema. Ovandi mpe boye, batuna mamba Ferre juste kaka neti Fally, juste kaka 600 $ akabela yanga jour wana. Ça fait une année passée, etikali éternellement gravé na bongo nanga. Nasalaka, nasali kaka mwa 2 4 vidéo na TikTok, na okumisa ye. Nake répétition, abi bakotisanga na kota deuxième rep, na kota troisième, quatrième, cinquième, nabeti ye litolo, ayesinga landa dila soki abenga 600 $, surtout eluka bongo. Ozwango epa Ferre te? Surtout na nobeta masolo mosusu oboteba, ozobimisa Kongo, ozongisaka na koma nanga bien na bagaulois. So nazi kosala mpe aka 200 $ mpo na memelaka mama na biso, mpo bapesaka Bercy bakli nanga dansa babos nde namemi mama biso tiche Ferre basola bona mebeta mwa. Mama yoseyaka. Ayaka ti wana, Ferre atemi na porte, asukisi biso na porte, bilo eswaka ngai mere nango kokoyamba te na kati ya lopango, atemi na porte, asukisi ye moko. Tobengana ne na tiombo ayo na oya na kayen na ebor nana, akiti na esi to ana mere abi akikubi na mere na bino mpe sungu nini. Ok, pas de problème. Akiti ata aki na porte ya lopango, asali ti yanga akanga biso sikoyo, moto asola nanga na mere. Ah, pas de voilà. Alo mosusu nakobeta te, edesi nako mokopie da bien na bagaulois bani. Soki otunanga bamakambo wana, bagaulois mpe soki bolei kikwa dose, botya mpe nani te kiriku aire moko boye bule ata na mwa ata ketch ketch wana esa ata na bula e mosu naoka ti lelo bakili nanga ebeta, ti lelo bakili nanga ebeta na bodifuelele adifuelele kiane. Ti lelo bakili nanga ebeta, nalongwa déjà kinanga papa fololo atambusi nga na Afrika, noki nzela obwakango tina nord, sud, est, ouest, tozobaluka baluka baluka tokeba balula e nzoto e nzoto ezoluka mbongo balula nayaki nzela wabwakango. Oh. Donc voilà, na na 2 ans na mama baki na oma nanga oyemba, parce que baki eza tellement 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 ebele. Après nake na Quartier Latin, ebele ya bachinois. Certes, série moko ekomaki, soki kaka moto abebani na orchestre Ferre, esimbi te, directement ake Quartier Latin, parce que basérie wana époque ezali mwa quadra ya moko obenga ye baselebe. Sikomoni makambo ngai na comprendre après. Oshikito. Bato ata bakotanga tembe, Kofi na Ferre baza baamoureux ya libela, baa na vie na petit na libela, baa bavibration identique, kolanda obebana na bango te. Moni naso vrai, naso chose vrai, nandimi teke eswa bato oyo eswa ye, je m'en fous de lui. Moni Kofi na Fally, kobebana bango eza vrai. Tu sais pourquoi je te dis des choses oyo soko olandi omona ya vrai? Kofi c'est un cancer na basigne astrologique, Fally c'est un sagittaire, ebalanaka te relation wana. So omoni bato baa bapire, ata oyo bapire bamaster na yo, so okoti na basigne astrologique bozani. Siko Kofi a cancer, Ferre a poisson. Ferre ndanga nalingaka ngai mpo tozalaka nini, même Kofi alingaka ni ngai parce que toza ngai na Cindy, tozalaka nini, signe astrologique moko, bascorpion, bata novembre, le anniversaire nanga le 18 novembre. Ah, happy birthday. Eh, merci beaucoup. Nanga bosa aujourd'hui yembela nango. Yembela na suka émission. Yembelanga te, baréalisateur yembelanga. Équipe mobimba toyemba, Corneille toyemba. Yembelanga. Merci. Mbotama elamu. Bomtana nsima kuna yemba. Happy birthday to you, Kirikou. Parabéns pra você. Happy. Birthday, mon frère. Voilà, comprendre. Donc, c'est après, ah, faut tobeta ata tour na ndenge karibu na alendele ça bien. Ben ouais, parce qu'on est na rendez-vous place mo funa gende pona obeta ndule wana samedi na na mwana mwana kin. Très bien. Mwana kin na matonge na obeta na samedi na équipe na ngai. C'est que tozala wana. Na obeta mwana nula pona samedi équipe na nga bani. Donc pour te dire entre parenthèses, omoni Kofi c'est un cancer, Ferre c'est un poisson. Baza na compatibilité. Eza ba signe d'eau. Comprendre? Okay. Basigne baza na compatibilité ya makasi. Ndeti nga na scorpion, scorpion, ya scorpion, cancer, poisson, taureau, bélier. Bato bana ba signe wana, so baza na ki master to na bolingo ezalaka makasi. Très bien. Comprendre? Parce que vient nga Fally na ba astrologique toza eloko moko te. Mais ba vibration to vibration moko. Voilà. Tu comprends? Ya omona zo ata courage ana okabela nga la. OK. Bato lokola Fally songa nde tobebani eza ya makasi parce que moni bato bazalaka babebani après ya baya babongisi na bango motu mosusu babebani babongisi mais esimba te Esimbaka te. omona bapense na parce que boza compatible te na motu mosusu bobebana apres bobebana bokoma su bapire so otali kaka mama oloba bongo ala compatible même na bolingo petit mo bokokraka nde na début mais so obebemba mo libela Voilà. mais bokakana parce que boa compatible te mais petit mosusu bokoza mpe bolingana ye te to bolingani mais bozobebana me bozoka bobebana akoza pake abali yo oza koto mais bokutanaka bosalaka ekobo bon boza compatible, la compatibilité compte. Yango naloba no relation ya Kofi na vie na ye ya Ferre na vie na Kofi ya naturel. Très bien. Comprendre? Eza relation moko naturelle ya okota te. Voilà. Kirikou, kisi na musique ezalaka? Mais kisi eza te. C'est-à-dire pena bonganga pena babougie pena. Mais nayebi ya jour moko boye nabela fort na palais, nabela makasi mpona nakendaka tobetaka bandule banini nanga mpena, donc motu ebetinga, motu ezobetanga, bakenda bapelaka kisi na pharmacie. Kasi otuninga question eza nini? Médicament te, papa. Ah, mais kisi na français eza médicament. Aoloba fétiche, mais fétiche eza na nyonso, na misiki kaka fétiche eza na tout, même ata na kopo osala fétiche ezali. Motu na motu aza na façon na ye akola akuta makambo. Bosoko oyo ozali mwana nganga eza normal mpa na yo, mpa motu mosusu asimbi ta mosusu ebeti ye, ta mosusu ebimisi esikama, ta mosusu ebesi ye liboma, mais yo mpa na yo normal. Motu akola na vie chrétienne akolisaka bavibration na ye na au nom de Jésus na babiloko wana. Motu mpe ayebi nde nini te, mais amiyeba ye mo nde bakone toi toi-même. Voilà, kisi ezalaka nango. Donc motu mpe akobiyeba, ayebi na ngai nde na bo mpo mamu nanga esimba, il faut nabelela ange Gabriel to il faut nake eluka musulman to. Motu amiyebaka kaka, motu mosusu amiyebi. Ndeti ngai nayebi mwana nanga esimba, fo natiaka discipline mpo voi nanga ezala bien, fo nalala bapongi ebele mpo navimbisa vibration na ngai. Wana ezalaka naturel. Mpo navimbisa bavibration na ngai, fo nakima bawenze, babar, kolene boye, kondoda bebe. Très bien. Comprendre? Nayebi ke so nakwei na momi par accident mpo eza nzoto, nayebi ke peut-être fo nasokola mai ya mungwa, babiloko wana mike mike so oza nango. Bato babenga kisi, mais tu évolues. Motu mosusu mpo asala makambo fo aza lititi oyo na lititi oyo, bamatiti kako azwi lititi oyo na lititi oyo, ationgo na maboko, atie na sa lulemu, alali nango, alamuki nango lobi aka osola no oyoka maloba ne kitoko. C'est naturel, ana okisi te. Comprendre? Bon, so tokoloba kisi existaka, mais oui, kisi exista pa bato babotama nango, mais bavivaka. Yo okufa otike na moki, yo vivre parce que aza ine nango. Kisi eza vie na ye. Nganga moko bakoma na 70 ans, aza na vie ndeni? Yo sikoyo toyoke pa Jésus Christ oda ye. Kirikou, on est déjà en train de citer Corneille Nanga, Corneille, Seigneur, Corneille. Yo, comment faut changer mon frère? Voilà, Kirikou, on est déjà en train de citer dans notre émission. Il y a notre frère Corneille qui nous signale. Bon, frère, na ba arena oyo nyonso ebetami. Arena nini oyo tali osentir bien que animation a ebeti makasi. C'est-à-dire esimbi 10 sur 10 ou 9 sur 10. En tout cas, so mopo abetaka arena na ngai aloba nde aye nde esimbi parce que ye nde navandela ya lupe. Mais mikolo ba oyo tozotala trop na internet eza ya Fally mpe eza kitoko. Mona kutu so nakutana na oleka yango te, naye te mpo nalingaki mpo naka petit na ye. Auti obeta Nayebi te. Dôme à Marseille kala mingi te. Hein? Eya auti obeta Dôme, c'est que yo otala ngo na na par rapport à bainternet l'actualité, na to. te par rapport à baactualité kende ya navandeli concert moto aloyo navandeli yango boye rien. Adidas Arena. Ndule côté générique, en fait, côté animation. Adidas Arena ya Ferre. Ah, obi so na biga ezalaki bien te na bebe na bagolois. Yango nalobi na yo ti neti zela neti ngai yoka naboyi te neti nawesi eloko moko, nawesi eloko moko. Okoboya ata mosu Innocent oyo, Innocent faux chanteur, mais batigre, batigre baoboya ye te. Okoboya Fabricas, ah, Fabricas, ah, asala bacomédie na oyemba, bavillageois baoboya ye te. Okoboya Ferre, ah, Ferre nde balobaka, ah, belle voix, mais asa eloko te, bagolois baoboya ye te. Voilà, sikoyo ntango aloba bon point po bawarrior nakumisa Ferre, nakumisa ye te, baoboye kaka. Bagolois nakumisa Fally, baoboya ye. Siko ye bando aloba mpona convaincre nani? Ye sasiko so nabike Fally abetaki, Ferre abetaki mabe. Sikoyo mpo mpona kokumisa, mpona kosepesa, mpona sepesaka bawarrior, non, nde eza na bagolois da basepelaki. Mais na biso tu nde toza boye, toyebi ke mutu oyo aosala makambo ya danger po aza teti, eza Fally. Biso tu toyebi yango oyo ye aza danger na makambo tu. Ozotuna na bagolois, na batutu. Na batutu. Après ye nde babiso neti après ye na nga na numéro epa bagénie nga to bando oboyanga ndeni génie oboyanga te. Après Fally babi epa bagénie, c'est moi nga bafana nango mnongo bagénie. Ah, ok. Eh, après Fally c'est bagénie. Après bagénie mpe balingaka Fally makasi. Après kaka bawarrior, c'est bagénie. Wana ndenge bafans. Ndenge na ngai, na ndenge na ngai. Ah, après Fally. Après bagénie bapotana na bango, na bango baponana kuna soki na deuxième tour. Selon bagénie. Après ka Fally mpona numéro 1 na mboko, biso tu toyebi. Eza Fally. Après Fally, yo Kirikou. Ah. Wale pa yo, eh, tuna, tuna ata génie na nga aza, tune. Génie ya solo. Ah, ah. Tuna baleader wana to soki naleki bango, tuna ayi soki naleki bango. Donc voilà. Fanatisme oyo. Donc voilà, voilà. Donc nga nako nakoconvaincre bato te baboya Ferre to balinga Ferre to baboya Fabro te. Ah, oconvaincre bagola baboya Ferre? Ah. Voilà, la dernière question pour en finir. Kirikou, combien de temps pour s'installer, nde yo vandaka na bagénie na, pour s'installer vraiment dans la musique, avoir de tubes, avoir de faire des grands concerts neti bandeko mosusu? Il te faut combien de temps maintenant? Soki mpe na koti, par exemple maki ere na obima na oyambaka moko nasala eloko na nga, peut-être disque d'or mpe, parce que eza rêve ya baartiste nyonso. Ma ezala nzembo ya vina biso Wendo Koloso, Marie Louise solo, ezala ya nini? Ah, ça date, hein? Ça date. Ekozala na ba 60 kuna ti ba 70. Déjà aza parmi bapionnier ya rumba, parce que otala nzembo eza na ba 60, 50, asala succès seriana. Apart osala su succès na tozangi mai solo na 97, ekaka wana. Donc nzembo mpo na ngai, à partir eloko wana namonaki eza te nzembo, eza kaka travail. Très bien. Zoza kaka travail. Même mon frère nani oyo ayembi Tya Irji Kanir, bato bayebi ye na Tya, mais c'est un soldat banda obunda miziki kala Lubumbashi. Très bien. René Lokwa, ngai nayebi voix wana ti baexplike ye mta papa mabele lisi, mais nayebaka nayebaka René Lokwa. Ngai ndo buleku René so nando buleleka Lokwa Kanza, nayo découvrir ye moko na 207. Ah, mokolo 207. Après nayoka histoire, ye mta yemba babiloko wana oyo eloko tele mpo tu comprends, abanda miziki kala. Très bien. Nga nde to age moko ta mokolo na nga ayo réunir, nga naza nanu jeune neti ngai mpe nasala succès ya soki 8 ans passé, soki nini ya succès mpo nabetaka baplan na ngai, bato bayokaka, mais succès nakoloba teke mpona te. Ogagner vie na 18 ans, okufi na 23 ans. Tout ça nde okemba na vie, magagner vie na 28 ans, otiki na vie ya okemba, mais ogagner vie na 28 ans, akei na oti 40 ans, 50. Motu mosusu mpe akogagner vie na 40, 41 ans, akembaki toute la vie, akei na vie ana ti 100 ans. Comprendre? Donc yamba bakotiaka point na vie te. Donc combien de combien, c'était quoi la question? Combien de temps pour s'installer vraiment la musique, neti domo bafali bas'installer? En fait, je sais pas si vous comprenez, bas'installer la musique. Tant elle a raté, sauf que tu dois te donner sur la chose, tu dois te focaliser, voilà. Tu dois te focaliser sur la chose, tu dois travailler. Le qui travaille eza te otie travail na ambition na vision sur ce que tu fais. Yo mo lelo omona bajeune lokola ba Ravcat, bamomboshi bazobeta koleka yo na minute oyo, elobelaka? Gato na Kofi na banda musique liboso. Te question na nga mpona réponse non, réponse na réponse yango eza question na yo, et puis question na nga eza réponse na yo. Gato Bivens na Kofi na banda musique liboso, na kata ya liboso, na banda liboso, na kata ya liboso. Donc veut dire aye okuta Kofi na musique, akata na tika Kofi. Merci, très cher téléspectateur. Je pense que ça est fini pour Kirikou Mimi déjà qui génie. Ah, il est trop. Ah, voilà. Et voilà. Kirikou, question ya ebele, mais temps, de que tozonga. Andrés Katende Peso depuis Boston, nous saluons et nous disons bien de bonnes choses à sa femme, maman Naomi, ma belle-sœur, Bamote Belé, au code mondial. Il y a Willy Moucheni, le code mondial, le seul et l'unique, l'inamovible. Il y a les Libanais, il y a les Libanais tout. Ntabwakaka bacode oyo eleki tous les codes ya le Libanais epa na ngai. Yaloka na bi bagénie baleki bato te epa na nga neti ya ale Libanais abwakaka bacode koleka bacode tout. Ale Libanais na Californie, l'homme de Dieu que je sali, ntakabelanga koleka bato tout. L'homme de Dieu. Oh, parlons peu, parlons bien. To confirmer parce que ya Willy Moucheni to confirme. Oh, ya le Libanais, soko olanda émission, confirmer ke oleki bato tuna kobwaka bacode, ye obwakaka bacode mpena solo. Numéro eza wana. Jerry Lunga, nous te souhaitons bien de bonnes choses. La ville est calme, maître Aristote, tu pas dit mon ami. Boni boni basango ya Benjamin Kadima mon poto, Patrick Andy Ferrouzi depuis la France. Pese na nga mbote na kas ya Lolo, ya Lolo Makenda, ya Lolo Makenda, mama na Neja. Ne pas solera bien. Ye aleki na kosola bien. Ye nde motema. Mayoka pa mobimba mbote ebele baplace ozali. Nayebi que bientôt on va faire des descentes sur le terrain. Leko Fabrice, bambote ebele na DG Flash. So oza na mposa Cédric Matadi. Cédric Matadi, bambote. So oza na mposa bavéhicule, kutana na président Babi Tembo. Et mpo na bino bato boza na bafere ya maso na bino, boza na mposa ya un très très bon douanier, bokutana na monsieur Chance Makutu Ngangu, euta Angola, euta France, euta Belgique, euta Allemagne, Hollande. So oza na mposa car na yo to bamatériel na yo, biloko na yo ya ekoma Kinshasa bien, kutana na groupe Chameline ya mama Mélanie na Chance Makutu Ngangu. S'il y a des dédicaces, mais ouais, nabwaki déjà. Tobi déjà ya Libanais nde makambo. Ya le Libanais nde vrai code epa na nga, pa bagénie. Epa bagénie. Epa bagénie. Numéro yango wana ya le Libanais esololama bien. Voilà. Il y a combien des albums oyo ebimi? Ah, en fait, il y a plusieurs albums ebimi, mais na combien des albums oyo lelo yo même yo na car na yo oyoka yango, oloba mpena bayembi po boyembaka danger, c'est bien sûr. Nga mpena à part Fally na Kofi, Kofi ya basérie na nga tikita. Te, toloba oyo awa ebimi bimi. Fally. Fally kaka, oyoki Héritier Watanabe te? Deboro osimbi koto, c'est la partie qui me plaît. Bon, so na bi, à vrai dire, partie yango natie yango ka nde mpo bato basepela nanga mpo na pena naomona penake non. Apo oyoki yango? Naomona penake eza bien. Na yo mo oyoki yango te? Na se retrouve, nabosani bashida nyonso. A Nzambe, love bilengi bilengi ezosala bien. Eyinde eyinde nakobonga libuka te. C'est samedi. Nakanaki nalingo nzoke confiance mizakopola nzoketela yango wana triche pour réussir ale kutu loboy. Oyebi lelo obembemboka eza yango te. Deboro osimbi kote oyo na bapoint faible, na se retrouve, nabosani bashida nyonso. A Nzambe, love bilingi bilingi ezosala. Nalobanga Debora te, eza non akoya. Nazalaki prese na bolingo mpo na confiance nalemwakonalami ndeko etela ndenge balobanga nananana po pour réussir réussir yango ati ale kutu loboyi nga. Te, eza ne même mélodie. C'est bon. Tabasipikita azoyebisanga eya nde même mélodie. Azanga siko tala bato ya bilo ya sala ola nkoya eza nde eya lokwa mélodie moko. Ouais, ah, Kirikou. Ouais, Fabregas, ta maison mère, tout ça. Tellement il y a eu en fait qui génie en dolo belaka. Tellement bon, voilà, to question que ba villageois question ezalaki sur sur Wata banzembo ozobeta mikolo. To na tunaki yo kaka soki ba na biso pe ke Wata azobeta mais obeti de Mais na bi bazala bango bana parler moko. Wata pe na na Fabregas pe ba pe vibration moko te. Po Wata azalaka poisson. Wata aza na ba février, mars, avril boye na bakati wana. Wata poisson. Fabrikas azala loka ba gémeaux boye biloko mwa genre wana. Osimba te aka bapire na maison mare wato. Esimba te, bango bale baa mpena identique te, ba vibration identique. C'était Kirikou, très bon animateur, il a écrit, il a beaucoup chanté, il nous a fait danser. Mesdames et messieurs, on se retrouve prochainement. Bye bye. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. À vous qui ont un grand cœur. Bino bao mitema nzambe apesa bino mitema malamu. Mitema kosunga. Fondation Alain Ndele na orphelinat Christ Rédempteur bana posa na bino. Bana posa lisungi na bino. Bano baboti bakenda. Bano baza na moyen kotanga te. Bato bana besoin lisungi. Bino bato wana mitema malamu. To wana posa ya lisungi na bino na orphelinat Christ Rédempteur na kati ya fondation Alain Ndele. Kanisa eloko oyo. Eza yo nde olobaki ye, oza nzambe ya bana bitike. Yo moko olobaki ye, osungaka basi bakufela mibali. Mpona nini pasi ya boye o nzambe? Ils ont besoin de vous, de votre pain, de votre bouteille d'eau, de votre soutien. Et ça serait une bénédiction pour vous et pour votre famille. Que Dieu vous bénisse. Merci Banakin, bana monde entier. Maxi bien-être. Suka na café eloko eloko oyo nameli eloko mais eloko oyo eza mabe. Ya bien mpona ba panne technique mais kosalela yango na ndenge ya mabe te, salela yango mpona mama. Ba célibataire tolingi bino awa te. Sombaka aboma mokolo obala pota mosusu oyo bakoproduire yango mosusu te. Maxi bien-être yango oyo luka yango, benga ndeko na nga Alain Ndele, ye motu ayebi esika akofournir yo autant que tu veux. 35 $ eza ebele na kati. Soki omelika moko deja oyoka bien, bahémorroïde banini tout ça, bilialia bivandavanda mosala banini, erépare yo système ya break, erépare yo mpe fonctionnement ya break de break, donc epesi yo fonctionnement ya bien. Tokomi bacongolais ti congolais tozoganye bamatch, ozwa badéfaite, bapanne technique en plein match, c'est pas bon. Zongela eloko oyo nga na serviteur de Dieu, surtout bapasteur bolingi komela bimelamela, boya awa, bobenga mpenza Alain Ndele na numero na ye mpo bobenga mpo bozwa eloko oyo, c'est important. Traitement poison, anti poison yango oyo ne bayo mosusu omeli yango avant okende obima, omelamela yango esala 2 jours, ata batieli eloko mwa cuire moko, c'est bon. Oyo mpe anti poison, donc soki ata eza na kati elongola yango. Alain Ndele mikolo osomo nayebi te mindele yango bapesi biloko oyo bauti wapi, po biloko yango mpenza eza ya solo. Mikolo oyo batiaka poison ato ya famille te, ato oza problème na motu te, jalousie kaka. Donc baproduit yango wana ya anti poison, oyo mpe anti poison. Donc benga Alain Ndele, à partir na ye ayebi ndeni oya ozwa yango. Nzambe na nga apambola bino, mibatela. Mboka ekomi bien te, bato bakomi na jalousie oyo tozocomprendre desu te. Bana mike bazokufa, mikolo bazokufa, baotia na bana bebe bapoison. Donc toujours zala na ntina yo ndenge na nga na ndako, c'est bon. Que Dieu vous bénisse.